Kofi a tellement de problèmes sérieux au Congo que bino bolingo aider même pas Kofi, mais bowela ekokota distraction Kofi na Karine. Kofi alobi boye, nalobi okomatanga na mokongo. Kofi moto abengo na émission. Kofi alobi, talaka phrase wana, omatanga na mokongo. Censure soki ozwi, oraisonne na ndenge nini, okomi na ndenge na yo. Oye Ken Piana, yo osala bongo mpo nini? Non, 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 non. Si Karine me donne l'autorisation, ayebi yango bien. Naotokangisa camarade ya Karine Mokwa, naotolalise na kasho. Karine ayeba ete tant Karine abengana se Karine, ngam nalalisi: "Madame, pourquoi tu as fait ça?" Nayebisi ye: "Tala, asala ye boye." Balobi: "Ah madame, wana ona raison." Naza na fei fi, nakutana manike boye, nayebisi ye naobeto lelo, nalongoliki madame tuna file ora makambo naloba, nakosi te. Awa na nini oyo na bovan nala selfie, tuna manike, nga manike so. Donc natala ye boti na comprena. Soko babengako madame Alinzana. Te, nga tabenga madame Alinzanza. Yo mona conscience, oyebi ke naleki même bamusicien ebele. Obenga madame Alinzanza, lobi na ye bongo esongi esonga. Pourquoi elongwani ndenge babuka mapango na ye komi na nkombo na yo? Bato barespecte Karine. Aza nde babenga bakofi icône. Plus tard on va appeler Karine icône. C'est ce que je veux de Karine. Bato babenge mpe icône mpo na nsima na ye bato ebele baprofite. Apparemment obundelaki makasi, c'est bon, c'est bon vraiment, parce que Bolingi siko na bien mpo nabundela mutu, il faut ezalaka Kofi client yango basalisi yo nde nini, discussion bu akangisi ye. E ntango bakangisi, bakangi travailleur yango wana, travailleur nanga abi te, nga na kola entreprise te, kola entreprise azali obika mema basoda wana ti place nga nazalaki. Obi soda na ola se présente na ola se présente na nini na ye tant que policier to agent ya l'État. Aye osa présente nini: "Mama, yo otiela biso tembe, obike biso moto otokanga Kofi." Esalanga mpasi na motema. Bi papa, badiplôme na oti okota na l'État ya Congo, fier na yo mpo oti ohumilie Kofi likolo yaki bajalousie neti bamotema mabe neti bama bakiti nyonso baosala. Oyebi ke fille mwa auti okufa awa, Barbine, tu vois? Siko baketo modèle wana eza na bamanike na bakisi ntiora. Bachinois botika temps mpe bocommenter, bolike te, tokende yango nzala mokuse o. Mais oui, est ce que bi que le même Karine a demandé aussi ya Kofi basala émission? Kofi aboyaka série wana, lelo andimi ye. Kofi déjà awa na Congo asali émission moko eza capital. Okisi njora azwi ata temps ya otala te ke Kofi a pleuré avec son cœur na émission wana. Journaliste aolinga meme na polémique, mais Kofi aozongisa ye. Baolia mbango ti bakolo ata bulone na ye te, me père na ye ongo esanga Arafat aleki Karine moko na inspiration. C'est ce que moi je veux de Karine, ke lelo mpe Karine aboti mwana ata makomo mibale, bana na baleli mpe bora mare na bango et ne pas pousser ero neti ngoma esanga na ndo répondre kisi njo na manike. Nga tu manike, nazala selfie oyo manike afinga na TV, na leka na finga ye na Hiroshima. Elobi nango asali so émission te na nkombo nanga. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, grand merci à vous tous ceux qui êtes tellement branchés sur Exemple Télévision. Barizi Baza, messieurs le journaliste. Très heureux d'entrer dans vos maisons sans pour autant toquer. Merci à Yannick Yura, merci à Yannick Chamba Godson, sponsor officiel de cette grande chaîne. Pourquoi pas penser aussi à Malik Arafat, Julio Monamputu, Yaigoto Kamazi, mon papouche, depuis Montréal, depuis le Canada. Et je pense aussi à Monica Makambo, Bébé Seigneur, le maman na Kenaya, et puis Jerry Zing à la merveille, moi, na mamie. Je te salue, ce sont le partenaire officiel de cette grande chaîne. Et grand merci à tous les abonnés, à tous les internautes. Vous ne cessez jamais de manifester votre amour pour s'abonner, et ça bien. Je suis avec Angélika Madelena. Madame Foza Angélika. Boyebi actualité ekolekana lekana na internet, donc ngai nayekendaka boye, sho eza te ya kosolola mpenza, ezali ya koloba ezali. Alors bojete batélécommande mpo nayebi ke bachinois, bana membre, boza pene ebele. So boyika madame aleki boye seke ya koloba eza. Madame, bonjour et bienvenue. Merci Barezi Baza. Merci na ba chinois nyonso baolanda biso. Yo oyebi ti. Nabombi tellement trop, mais continue na émission. Nayebisa yo madame, ozwi temps ebele mikolo neti trop trop occupé na makambo ba lopangu, ozomonana te, otiki star promotion olalisi, eza nini? Natiki nani? Otiki star promotion olalisi. Natiki star nani? Karine? Te, kanga to naloba na osala promotion ya Karine, tasenganga te. Na banda promotion ya Karine nga moko. Nga na banda promotion ya Karine te mpo Karine akomi star yo obenge lelo. Nga na banda promotion ya Karine na longwa da sirana na olongwa Angola na makolo bando obenga mama Lufu. Na riska déjà vie na avion na longwa na ya ko soutenir Karine Mokonzi oyo bato ebele bando bokangisa photo na ye. Ke otangi ba classe no po tanga koma Karine oyoka nkele. Na boyana na tika ye nanu te série wana. Boka lelo ndenge akoma ozwa mbamo na tiki ye. Temba Rezi, nazali mais il y a des choses faut faire. Faire part des choses. Nakoya osalaka flatterie te ya Karine Mokonzi chaque jour nasalaki émission. Karine yo nde danger, yo nde makambo, pourtant makambo emonana te, ezaka onga na otolo bato mosusu ba en profiter. Non non. Je vois les choses à ma façon. So moi mikwana omonana te, nalingi nanga suko ya bapele na bino te, eza parce que j'organise les choses nabaki na osala une année ya Karine Mokonzi na naosaleli anniversaire. C'est à moi de voir. Je pensais na une année wana nasaleli so ba t-shirt nini, nasala ntango abimisaka album, naotala nasaleli promotion na dimension nini. Etant naosaleli promotion yango, nga lelo naoprofite olobi naoteka mapango na Kinkole, lelo naoteka bamapango ma terrain na Kinkole na grâce ya connaissance ya Karine. Naloba yango te ke na banda koloba na owangana na nga ti, parce que y avait pas personne aleka na internet to na musicien abwakaka ke soki oza madame seke oza Angelica. C'est Karine qui a crié ça haut e bato bayoka, bapesanga confiance. Lelo nateka ciment na mutu ya Karine, lelo naoteka mapangu na Kinkolo, emoni baconcession. Il y a des gens tellement bamoni ke baplace oyo nabongisi ekomi na beauté, bazoconfie nga baconcession mosusu. Parce que ngai moko en tant que madame Angelica naolia mbongo na baconnaissance ya Karine. Bato baosomba nabi te eka baconnaissance ya Karine, bato na ngai moko mpe, me bamajorité bauta poto eza bato bayebi Karine. Bamisusu balingi kutu balekisa bango na tele te mpo na bande déjà bavente mapango ebele esomba. Siko nga moko naopesa Karine yango nde nini? Na alekaka na afingelaki bato, bino nyonso bokoma niveau moko. Pourtant bato mosusu baoraisonne nini, bakota na présidence, basa barelation nini nazo apportele Karine. Je suis en train de réfléchir. Ina ne na ye na poto, bato babenga ye mbeya mbeya. Ina ne na poto atamboli bandako ebele. Siko nga na réfléchir Karine yango tokokende na lire nini soki ye moko parfois aomona makambo nga naomona te, o nga naomonela ye, me nazo apporte nini? Je réfléchis à ça avec ces inane nde yango naoleka na émission. Je fais pas que nalai nalamuki mpo bato batala nga face na ngai yango mpe bien te, mais nazaka nga nde Angélique, ochange nga te boloko, mais oui. Comprenez comme ça, elle c'est Angélica Madelena. Donc, babi ye penza so aleki boye ya koloba eza. Mais parlons de Karine Mokonzi kaka toujours, actualité de l'année tobenga yango bongo, parce que makelelo epesi Karine yango ya impoli, Karine ya mwana mabe, akomi kos'excuser na bato, aarrange na bato. Bamoni Karine na Kofi Olomide epesi pito pale, opesi mbwa ya boye. Ere yo omonaki nanu Karine na Kofi Olomide, impression ezali noni? Amour intérêt. Amour intérêt, nayalani moninga amour. Sikoyo yo nde ovandi boye, donc ti to bando osala no mosalaki journaliste, yo bando otuna nga kaka Karine Mokonzi mpo asala actualité na Kofi. Parce que Karine mpena Baresi nde ovandi boye, Kofi ayo luko tika yo abimisa ngai moto nde nini, ocomprendre? Mpo nasuna temps nango te. S'il y avait pas un amour intérêt, lelo so Karine akomai na sommet na baeffort na ye asali te, Kofi oluka ye te. Mpo na ngai na osenga bravo na vie na biso Mopao Kofi areconnaître Karine na biso oyo biso tobanda na ye na pasi ti lelo akomi. Karine, nalingi kozala flatteur te na ya osepela na actualité. Karine akangisi photo na Kofi, qu'est-ce que ça apporté ya Karine Mokonzi? Soki yo baregistre ozwi, oyebisi nga mpo ngai naza na sous informé. Ngai na osenga na bachinois, bachinoise, bozala éveillé, bafana na Karine bozala éveillé, boti kofaire rêver Karine. Kofi a fait sa vie, esi esili, esili te, mais aza légende na biso, a apporté un plus na histoire ya Karine Mokonzi. Papa Wemba apesaki ye chance te, Kofi apesi ye chance. Bravo à Kofi Olomide. Mais Karine aa na carrière oyo il faut aza concentré. Botika kosalela bo oyo yambanga te, kosala miso tu na nga Kofi na Karine basali nini, toza kodistraire nga na yo, eh? Na boyi to distraire Karine. Karine a un carrière te. Yo osaliki journaliste no mobimbaka mpo oyembela Karine baactualité ando opesa te. Oh, journaliste, crée tes informations et vois-moi comme je suis en train de vendre mes terrains. Tala na ndenge nango kobimisa question nini. Donc tovandela te ke o Karine bakangisi photo na Kofi. Osepeli nango te en fait, so yo? Te, nasepeli nango, mais nalingi te to distraire vision ya Karine sur ça, tu vois. Karine a un carrière à suivre. Autobeta 700 000 vies na hommage à Didja Rafat. Abeti hommage à Didja Rafat, auti kobeta Laissez-moi tranquille, esali ba 500 et quelques mille vues. Universal Music elobi na Karine ke akokisa 1 million mpo baengage ye. Qu'est ce que toi et moi on a fait mpo tokokisela Karine 1 million de vues? Alinga na vandela na alobela to ete Kofi na nani? Oh, nani Barezi, toi tombokisa nga te na kamta tension. Hein? Franchement, on doit réfléchir. Moi, pour moi, na vandi awa faut na réfléchir. Boule nini nakotia Karine mpo na carrière na ye. Soki akangami na Kofi, oui, totia carte sur table. Kofi abeta concert à 42 000 personnes. Karine akotisa combien na 42 000 wana? Ba Chinois toza partout dans le monde. Ole ko like, kotia commentaire, kofinga. Karine asuna temps wana te. Age ya biso basi, Kofi ye moko ayembake. Vie ya mwasi eza compliqué ntango na ye mokusi. Si vraiment toi et moi tolingaka Karine. Karine okotisa mbongo na chaîne na compte ya Karine. To sensibiliser ba Chinois. Kofi loko abeta concert à 42 000. Donc Kofi pesa biso 20 000 hein, billets. Biso ba Chinois on va sortir de partout au monde. Lokola concert eza 2020, tolingaka Karine, yo langwa Karine ti. Nga pe na langwa Karine. On se déplace jusqu'à Paris. Tobisi producteur wana tia mbongo likolo ya mesa, Kofi va gagner combien? Oso bon, ça va, 1% Karine eza biso toteki 20 000 2% na ye. Ça va. Oyo ekota na kesa Karine mpo na venir ya Karine yango oyo. Comme ça moi, toi et moi, on commence à faire des débats, des émissions. Tondo bake ba Chinois bolala te da toteki 10 000 tokoma okende 11 000. Kofi akoyeba biso to ba Chinois, Chine populaire. On peut pas être des Chinois oyo baraisonna te te. Boti kokotisa bato nyonso na babato moko, on va couler ensemble. Moi, je ne vais pas, j'aime pas couler avec les gens, hein. Ça va, Barezi, continue bémission na kato maloba ebele po okoma baba pamba. Nayebi te façon ozomemelanga na ocomprendre te net. Émission, oui ou non? C'est toi le journaliste, c'est moi l'invité. Voilà. Pose-moi mais d'abord la question, parce que concernant Kofi, je t'ai répondu. Sikoyo ndenge bato tout oyo balingaka Karine te bakomi koloba sur la photo to sur l'émission ya Karine na Kofi Olomide, bamanike basala émission. Te, neti manike na Kisi Nzora, ndeti nga mpe na Angélika nde navandi boye na nzo répondre Kisi Nzora na manike. Ngai Kisi Nzora, manike so apesi nga kanda makasi, nakomi ya point ya répondre bango, nakangisa bango un bon procès na tribunal, tofixe pena dossier na tribunal, ekoma badommage d'intérêt. Bosala na baje, moi baje wana nalingi kokota yango suti. Tu vois, par rapport à la personnalité des gens, on doit avancer dans la vie. Totikalaka bacongolais te ke tovivre na kati ya Congo, hein. On a un capital dentro ya capitale ya Congo. Ngai na tovandi torêve, mais avenir ya bana na biso eza danger. Tozorêve, tonimba parce que tovandeli ya ndeti Kisi Nzora na manike, manike na Kisi Nzora, bachinois, papa mi atembo, papa Fmi. Si réellement tolingaka Karine, pour faire taire Kisi Nzora e Kari e manike, eloko ya mokie to na baimage to na justice. Karine a déjà artiste monene oyo azovisage loin, akoma oyeba na bacôte d'Ivoire na banini. Qu'est ce que manike na nani ekoaffecte e ezosala ndeti na vie ya Karine? Ça lui pousse très bas. Nayebi so conseil mo ya vie, hein. Malgré toa na plateau na yo, oyebi so oza likolo na étage, otala na se, moto aza ase aota likolo na nayoka vertige mpo akoya natuna question. Barépondre na bato na. Bato barépondre. Exemple, totemi boye immeuble moko ya 10 mètres na se. Donc moto aza na 10 mètres aotala na se boye, aotala na se. Moto aza na se aotala likolo, nana na facilité ya chute ya okweya. Moto aza likolo aotala na se, oyoka vertige, okweya, orejoindre moto ase. Mais moto aza na se, mpo mata koma na 10 mètres wana, so ascenseur eza te, fo atoka. Comment bozolinga botalisa Karine na se? Qui est Kisi Njora Emanike baza trop bas, ba ressemble même pas na Karine. Ne me posez pas ce type de questions, franchement. Na nango d'accord te. Tokende na procès mokuse, bacontinue boloko boloko, baboloko bajeu bino bosala na wana te, na bainternet te, na bamisien na banani te. Vrai boloko pena dossier pan olobi na osamba na ngai te, fixation na tribunal. Par là eza na bato ebele. Etant que Karine aza artiste na yo, c'est comme si ozomona eza na bato bazoya pembeni na ye pour distraire ye, oui, parce que Kofi avait un abel Kofi Central. Yebisanga nani abimi da na Kofi Central? Yoka nti Karine na voix na ye aleki bamise nyonso baa na RDC oyo Kofi apromouvoir déjà, abimisi na commune. Tika oyo ve na mopa oyo inane. Ngai na nanga na problème na ye te. Ngai na nanga nde tellement fan na Karine. J'aime tellement Karine, je vois grand chez Karine et j'aime pas de distraction. Naloba yango te mpo nalinga mopao te, nalingaka mopao. Yango wana ebandela émission nasengi ye merci, parce que papa Wemba apesaki Karine chance te, mais Kofi de son vivant aza légende. Apesi Karine chance e alobi na ye ke tosala promotion mpo na concert na ye ya 42 000. Mpo na ngai, namoni c'est le temps Karine atala concert wana na misu, aluka aprofite na yango mpe mwa 5 minutes Kofi akolekisa ye na stade, na podium, par rapport etant que artiste ekokɔta na histoire ya Karine Mokonzi. Tozala Bachinois te, tovandi olie, tosisi kolia, tole makoso na bière, ale tobandi koloba: "Hey, wa Karine lalalala te." Non, Bachinois mosusu basepeli nango, c'est parce que babaki ke Karine afinga Kofi, afinga bamusicien. Te, Karine afinga Kofi, afinga bamusicien, afinga na nani, ezalaki monde ya musique. Mopo ayebi ke ekendaka bongo, ozo comprendre? Afinga ye mpe te ke mopao mama na yo, mopao te sata. Non, elle a jamais finga te artiste moko te. Soki bachroniqueuse nyonso Solo Angelica. Oui, soki bachroniqueuse nyonso basala yango ata na rythme ya Karine, mais ngo aza ata mwa propre. Je vais me défendre, pose-moi la question. Voilà. Parce que osi oyoka Karine atangi mpena Ferre Gola boye boye? Soki alingi asatake na Ferre Gola, acréele omo boye. Yango mamu Kofi alobaki, bolanda émission Kofi bien. Kofi a tellement de problèmes sérieux au Congo que bino bolingo aider même pas Kofi, mais bowela ekokota distraction Kofi na Karine. Kofi alobi boye, nalobi okomatanga na mokongo. Kofi moto abengo na émission. Kofi alobi, talaka phrase wana, omatanga na mokongo, censure. Soki ozwi oraisonne na ndenge nini, ekomi na ndenge na yo, ozo comprendre? C'est comme aussi moi, tant que moto nalinga Karine, je défends Karine. Karine alobi kokodia nzombo. Soki yo omoni koza kokodia nzombo te, tu imagine na ndenge na yo, c'est ton problème. Mais Karine n'a jamais insulté Kofi, jamais. Et d'autres musiciens tels que D'autres musiciens finga te. Soki bachroniqueuse nyonso neti nga naza boye, hein? Baréseau oyebisi nga, Linzanza wana, tu m'as pas dit ntanga na nkombo Angelica Madalena nde comme ça baréseau, tu vas comprendre qui je suis. Yo lobi na nga ka linzanza, nga mo conscience na nga na nga linzanza te. E na bando tuntuka, pourquoi Karine n'a jamais insulté? Eza respect, eza ndenge Bacongolais. Papa, ngai na yo tosala émission mo boye na bi concernant mes activités oyo na porter un plus na chef de l'État, nazo aider bato baconstruire na RDC. Émission na ebeta bavi mingi te, mais tosaka ero na popola manike na kisi njoko, otala bamille vie obeta. C'est parce que nous sommes focalisés aux bêtises et on réfléchit pas de même façon. Je m'excuse. Donc soki caméraman na yo aotala par rapport à heure na ngai na émission, tobanda da koshita plus mieux. Pose-moi des questions. Voilà, comprenez comme ça, c'est chaud, hein. Donc, université. Angelica Madelena. Natangeli te, betanga mo badiplôme na yo, notiela nga na statut, betanga baémission bongo. Banda yo okomisa star na tokende yango sikoyo bongo ti par rapport à star na nde. Aza star na ngai ya vie, na star na ngai ya vie. Nalobango banda kala, naboya te. Nga banda Karine azala petit, na ndima ye star na ngai ya vie. Na mitala standing na ngai te, mitala place, classe sociale na ngai te, nde nazala na bacamarade na ngai na badono nani, na ndima ye. Elelo bato ebele barejoindra nga mpe na ndimaka ye ti lelo. Je lui laisse pas aux bêtises, ozo comprendre nga? Nayina mutu te, mais nayebisaka ye atala lobi tokende wapi, tokomi wapi, ozo comprendre nga? Totalaka lobi. Eza te ke navandi wana, kisi nzoka olobi na Karine boye, manike olobi na Karine boye, Ken Piana yo osala bongo mpo nini? Non, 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 non. Si Karine me donne l'autorisation, ayebi yango bien. Naotokangisa camarade ya Karine moko, naotolalisa na kashu. Karine ayeba ye te. Tant Karine abengana ese Karine, ngam nalalisi: "Madame, pourquoi tu as fait ça?" Nayebisi ye: "Tala, asala ye boye." Balobi: "Ah madame wana, on a raison." Akende nanga sur place mo te, nalalisi ye camarade parce que blague na star na nga et Karine ne le savait pas. Nakangisi ye. Bazali bameilleur ami banda. Oh, ebongo c'est ça bien te, talinga ofinga star nanga. Mais c'est ça qu'on dit quand tu aimes quelqu'un. Moi, quand je t'aime, je te montre mon amour. C'est pas na baflatterie ne osala émission mo flatterie elekisa Karine r ekotiela o te. Neti projet napesi yo pour le billet pour Kofi Olomide, si réellement toi et moi tolingaka Karine, vie Kofi tiela biso 20 billet wana, tosala promotion nango, tosala yango bagage, tosala yango nini, mais ekotela mpe Karine quelque chose na kese na ye. Là, je suis partante. Obike ngai nasese ba t-shirt, napesa même mbongo, opesanga te, kata on émission ti. Mais c'était pour le projet de Karine Mokom, pour le faire évoluer. Opesa mbongo pana ye, pana ye. Tuna moto otinda numéro ti. Nani? Otindaka numéro te. Wana toso orbe caméra. Wana ekomi mi caméra ya tobeta émission mnoke nanga likolo. Barési Baza, c'est mon ami que j'aime beaucoup. Moi, quand j'aime bien, châtie bien Barési, j'ai pas de problème, je te pousse à travailler. Voilà. Je te pousse à ne pas focaliser aux bêtises lelo. Non, en fait, moi, quand je te reçu, attends un peu, Anna Yambio, c'est parce que toi, tu parles de ta star. Raison pour laquelle star na yo, elle raconte une star mususu, ebimisi ba makambo ebele, mais tellement yo défendra. C'est ça banal. Ok. C'est trop banal, c'est même pas un débat, c'est même pas un sujet. Nga na yesa batu ba respecter Karine. Voilà. Aza nde ba benga ba Kofi icône, plus tard on va appeler Karine icône. C'est ce que je veux de Karine. Batu ba benga pe icône. Pona nsima na ye bato ebele ba profiter. Apparemment, bundelaki makasi, hein, c'est bon vraiment parce que Bolingi siko na bien mpona bundela mutu, il faut ezalaka Kofi to il faut ezalaka Wera te. Moi, je préféré bundela Karine. Moi, je vois linga même mwasi olinga, hein? Et félicitations, naloba yango lelo, naloba yango non te. So na biso, à part Karine, na fan mosusu, na fan na Ketchup. Oh. Je te jure. Nana Ketchup ya Fally. Nana Ketchup po afali degré, nasenga Nzambe apesanga modèle ya Nana, motema Nana. Je na flatte te, je n'ai rien à voir avec la fille. Natala patience ya fille wana na motema nanga, même na pale nanga nango te. So na so nangi nasilika, nazwi mwa ndambo ya histoire na ye, tu vois, parce que nazwa chance oyeba ye ntango nayaki mwa un peu mwa mokie, nayebaka ye na kanda na motu mo boye. Natala standing na série wana, il acroyaki na Fally petit, mais Fally lelo est grand. Merci à Fally, reconnaissant ye mpe, hein. Esuka donc naloba yango na mpe fan, mais na ndenge ye aza star te, nakoza fan na mwasa motu te. Mais quand même, j'avoue, nazalaka franche, hein. C'est parmi na nga, ozo comprendre, nalinga ozala libéral, nalinga oloba oyo na osentir, o comprendre. Eza te kibomoto ne boye, nayebi ye même pas. So namoni na vie esi ba une fois mpe na salon okota pa te, na salon mwa nde okota nga zava, ozomona. Mais oyo histoire na ye aviva na ndenge aviva yango ti lelo, donc naka fan eloko na ye wana. Et epa Karine, naka fan ya détermination, parce que naza déterminé, nga mpe fo nakoma, et je ne suis pas jalouse, tu vois. Omona bango baa bongo likolo yaki bajalousie neti bamotema mabe neti mama bakiti nyonso baosala. Oyebi ke fille mwa uti okufa awa. Barbine. Barbine, tu vois. Siko baketo modèle wana eza na bamanike na bakisi nzora, bachinois botika temps mpe bocommenter, bolike te. Tokende yango nza mokuse o un bon procès joli. Mais batenir bapropos moko ya makasi to ekomema bino na justice. Te, yango nalobi ya pete, yango wana okanisi incitation à la haine. Ye akotenir propos te, mais bato misusu baoyoka. Obike Karine bayina ye envers asala ndeti bato nini, yebisanga mpo bamafinga ya grave na RDC ezali, ozo comprendre. Eza bango baincita bato nde bayina. Moi, je suis contre tout ça, parce que bachinois botikala na bino kolike, kotala même émission mosusu. Nga moto atindi nga, so natali kaka contenu nango, ça m'intéresse pas, ba nabimi. Je non même pas mon temps à ça, kotala non même pas soki eza nango important te. Donc tous les artistes au Boria après Kofi, pour nous rapprocher Karine, bazan besoin de promotion, il faut Karine ata l'intérêt na mo. Eh, mapa ye nabi eh, Kofi ye mboka yemba eh. Vie ya mwasi eza compliqué ntango na ye mokuse. Point barre. Donc bato ebele baye omona Karine R akomi na level yango, bazoluka ba s'accrocher pour Mais oui, est-ce que bi que le même Karine a demandé aussi à Kofi basala émission, Kofi aboyaka série wana. Lelo andimi ye. Kofi déjà awa na Congo asali émission moko eza capital okisi njora, asui ata temps ya otala te ke Kofi a pleuré avec son cœur na émission wana. Journaliste aolinga meme na polémique, mais Kofi aozongisa ye, ayebisi, alobi ke papa, baye okanga ngai, hein? Baye okanga nga na émission, baye okanga nga na ndako. Nayesi bango bokanga pourquoi? Parce que ya dossier civil, tindela motu convention ya boso mbelaki ete abi okende. Pourquoi? Parce que déjà nzembo yango boselaki, il y avait injustice na kati. Loka mpo mboka biso na mambo ebele ya kolanda, hein? Mambo ebele ya kolanda ndeti na culture. Bato ya culture, bolimbisanga, bozala na mwa matanga bo banda osala, eh? C'est inutile boyinana nde boyinana. Namonaka bino nde boyinanaka, c'est pas important, parce que vous gagnez rien, vous perdez davantage. Lelo Didi Arafat, bana ne baolia mbongo mosala na ye, ocomprendre. Arafat akufi, mais mayele wana, mayele wana lelo baolia mbongo ti bakolo ata bulone na ye te. Mais père na ye okosanga Arafat aleki Karine Mokonzi inspiration. C'est ce que moi je veux de Karine. Ke lelo mpe Karine aboti mwana ata moko mwa mibale, bana na mpe baleli mpe bord ya mare na bango. Et ne pas pousser ero ndeti nga mesanga na ndo répondre kisi njora na Manike. Nga tu Manike naza la seule fille oyo Manike afinga na TV, na leka na finga ye na Hiroshima. Elobi na nga asali so émission te na kombo na nga. Naza la seule fille nakutana Manike boye, nayebisi ye na beto lelo. Nalongoliki madame tuna afi Laura makambo naloba nakosi te awa na nini oyo na Bovan. Na la seule fille tuna Manike nga Manike so donc natala ye boti na comprena. Wani soko pa benga madame Alinzanza. Te, nga ta benga madame Alinzanza, yo mona conscience no ebike na leki même ba musicien belé. Obenga madame Alinzanza lobi na ye bongo esonga esonga pourquoi? Elongo ndenge babuka mapango na ye comme na kombo na o. Oh. Agafaka nde sikoyo ya fara po base kogafe ya micro na ya téléphone, c'est autre chose. Nde tokutana occasionnellement soko boye tokokota no pene soki te todinda kuna nsi. Oh. Otambola na mandoki na yo nyonso. Ya mandoki te tabarezi toleka natika mpe moninga sa émission. Voilà, donc comprenez comme ça, c'est Angélica Madeleine. Petit à petit, nous partons à la chute de cette émission. Ah. Barezi. Eh, baza, baza. Voilà, je salue PD Nada Mastor, clin d'œil spécial à toi, merci pour l'assistance. Voilà, donc, toi, il y a la mission, balem, balem, la chuter. Toshite ka te. Bato ebele bamitunaka madame Angélika Karine aliesa ye nini? Ankoro. Ankoro. Siko. Ankoro epesaka soif. Betesit. Yo siko. Tala caméra ko abare. Cher ami internet, comprenez comme ça se passe comme ça. Voilà, aujourd'hui, olobi makambo mpenza eza très capital, donc bachinois balamuka. Mais bozwa mbongo ka blague. Ay bozela Karine akufa. Eh, na manière Bo na bandosangisa mbongo na gouvernement bosaleli hommage ya makasi. Nde na bando finga bato. Bino. Botoza kaka toke. Na la manière dont ndenge olobeli, compréhension bato mosusu bakanisa lokwa neti ke oza contre Koffi Olomide. Un mot mpona oyo éclaircir bato mosusu, ouais, Na manière nalobeli, faut ozalaka azela. C'est ça. Ozala nga naza faut bocomprendre nga. Okobota mwana, moi j'ai l'esprit de l'entrepreneuriat. Naza plus businessman. Nakozala baresi nde oyo olukanga mpa na nga, fo natala oyo olukanga pourquoi, intérêt na nga eza nini. Moi je vois la partie intérêt de Karine. Nasepeli koyebisa nga teke nde bokomo promettre Karine ke Karine akoma Cindy Le Cœur te. Boti kokotisa Karine distraction mo atikala akoma Cindy te. Mpo koyebisa nga te banda bamise mosusu bakota na Quartier Latin na nsima na ye wana bato mosusu bayemba mpe makasi bazalaka te. Fo ozala na eloko oyo Karine abengaka la chose. Soki Koffi alingi Karine akoma a évoluer, alakisa biso ba chinois. C'est pas rêver quelqu'un te. Eloko naza contre jamais Koffi. Na car na nga oyokaka musique ya Koffi. Nayoki Fally. Donc naza fan ya Koffi. Mais Koffi alobi makambo moko eza très important mais boyoki yango te. Esali même pas buzz. Ka photo na ye na Karine nde esali buzz. Koffi est en danger à Kinshasa. Na biso lo moko na nga na dévoiler yango na micro ya ndeko na yo, mais loko ozokanga tika na bimisa yango. Eya na mutu moko boye, mpo nga naza businessman, hein. Na Kinshasa awa, travailleur na nga mo boye, na domaine na biso ya ciment. Azwaki mbongo ya client moko, fallait livrer ciment, esali retard. Client yango basali so nde nini discussion bu akangisi ye. Et tant bakangisi ye, bakangi travailleur na nga wana, travailleur na nga abi te nga na kola entreprise te, kola entreprise azali. Obi ka mema ba soda wana ti place nga nazalaki. Obi soda na ola se présenter na ola se présenter na nini na ye tant que policier to agent ya l'État aye. Osa présenter nini? Mama, yo tiela biso tembe, obi ke biso moto otio kanga Koffi. Esalanga pasi na motema bi papa. Ba diplôme na otio kota na l'État ya Congo. Fier na opo otio humilier Koffi. Fier na yo. Place na comprendre que obiki na tanga Mobutu, Koffi avait beaucoup de valeur, hein. Au fur et à mesure to okende, boke ko sisa ye personnalité. Moi je suis contre ça. Moto ayo kanganga, a se présenter, akomi lokola po abima star et po abima référence mo. Référence mo boy, il fallait qu'un millier. Sur quel but? Koffi aza grand. Ok, Koffi aza grand. A mérité respect. Bolingi bokanga ye, akoki même pas koya, ba avocat ne bakoki même ko se présenter na problème wana. Koffi maintenant un problème sérieux oyo eza ke Kisi Njora akoki kotia cible na ye Karine te. Et dans tout ça, tatu wanjolo belongo banda lelo ye moku Koffi abeti émission wana lobi na Paul Mopasula. Alobi maman très important, mais mutatel na émission wana te, ataka photo Karine akangisi. Donc tu vois comment le Congolais to réfléchit. Donc Barezi, naza un peu de si yango moi na boyi kokota na bêtise. Moi, j'aime Kofi, nayokaka Kofi chaque jour. Nga kutu nzembo ya Kofi oyo nga nalingaka na vie, so nayebi so eza ya kala. Aso nazongaki ye esika tobandaki, nayoki lisusu mongongo eza kolobela. Eza ancien succès ya kala ya Kofi, c'est que j'aime. Ozo comprendre, mpe na fan na Kofi ya kala. Mais naza fan ya musique ya Kofi, mais na fan na Kofi te. Na fan na Karine Mokonzi. Donc, c'est à justifier. Voilà, merci beaucoup, Angélica. Nous sommes arrivés presque à la fin. Je dis un grand merci à Malolo. Malolo. Justification, je me suis justifiée. Voilà. Moi, c'était mes propos. Je manque pas de respect aux gens. Je dis ce qui est à moi. Donc, bye bye. Propos tenus, ça n'engage que elle, Kanda Lobby. Grand merci à Malolo, Maloris la Congolaise. Pourquoi pas aussi penser à celui qu'on appelle le Prix Noir ou E19. Merci aussi à Succès Kassongo, Renate Massiel, je te salue. Un grand merci à Gilles Mwanamputu Yaïgeto Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Thomas Mboya de London, quelle bonne manière. Robi Vwemba Mobile, les gars, c'est belé na Kitoko. Mais ce que pas bato bazwa ba parcelle en haut, eza combien montant pour que to Non, montant to fixe yango na TVT, banda boma ya Barbie, nga mambo wana nazonga ya légère te. Ocomprendre? Tobandaki déjà bavente, banuméro na ngai ezalaka affiché na Angelica MTV na bas d'écran. Bao baza intéressé, baoya déjà. Et kaming mpe te, y a une surprise qui se prépare, parce que Karine Mokonzi aza na une année na poto. Et puis abotama na mois de novembre. Donc une année de plus. Une année de plus, donc koloba nde trop mingi te. À suivre na Angelica MTV. Bachinois baza ya osepela, mais nayebi ke papa mina te, mo papa efemi mama na mama baada ya coacher. Coaching déjà l'équipe. Histoire ya Barbine etalisi yo nini na vie? Te, histoire ya Barbine déjà na mibeteli maboko, bravo. Je fais pas confiance à n'importe qui. Nakotoyaka n'importe qui te na car na nga. Soko mati, donc seke oza mpena ya nga. E nayebisaka bato so nasolisaka, omona yango chance à vie, parce que naa na difficulté ya kokɔta na cercle d'ami ya mututu te, nakɔtaka te. Donc déjà namoni ke nabi, mon cœur avait raison. Donc motema mabe ya Bacongolais, que olinga kofournir baeffort na yo te, mopréféré oboma moninga, c'est méchant. Donc histoire wana, so elobeli bato eloko te, so mabe moko eza Congo, eza nini? Monika, likambo ya foto eza beza une semaine, mais ekoki kodétruire vision ya bato ebele. Yango moni naboyi Karina se focaliser nango, tu vois? Donc beza Congo eumela te. Babina kufi loka bakundi bangi bapasse na autre chose, baluka so eloko mosusu. Ok, vie ekozala bongo te. So likambo ekomi, faut ete na leçon pour la vie, leçon pour la vie, leçon pour la vie, tu vois? Donc ba bonne manière, c'est mieux. Merci beaucoup. Donc, c'est par ici que nous mettons un point final. C'était là Angélica, pardon. Madelena, donc, Soroza, Madame Zalaye, quoi. Donc, arassure naye, parce que ayebi eloko nini oyo asalaka, eloko nini oyo alobaka, quoi. Azo tenir ba propos oyo eza digne devant batu, afingi te, alobi kaka bosolo. Un grand merci au couple Dake Kanza Motema ya Jina wa Jina mwana Yolo mwana Dallas. Passeport rouge et puis Jules Zamunda, Motema ya Julia Welo, Maman à Preston. C'est par ici que nous mettons un point final. JNT Service, c'est l'agence oyo à Paris. Etindaka biloko bien avec beaucoup de sécurité. Bengaka numéro eza affiché ekosala bien. Et Yannick Chamba Godson, sponsor officiel ya chaîne oyo, mine merci na yo. Pesa mama Clarisse Ganga ba gros bisous. Nalela bino trop. Merci à Yannick Yura à la prise de vue et puis côté Misapira aye. Je vous aime, je vous dis un grand merci et puis abonnez-vous. Bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.